lelo toyei kopesa bino masolo makambo ya oyo ezoleka na kati ya mboka na biso toza na badossier ebele ce 23 avril 2024 depuis la ville de goueman bayebandima kolanda biso tolobi matondo mingi bayebandima kopona biso tolobi matondo mingi matondo mingi mpe na bakongole oyo bazofanda na diaspora baye oyo bazolandela likambo ya mboka de pres et deloin baye oyo bazomiinvestir na makambo oyo ezoleka na kati ya mboka na biso lelo toza na espwir ya koloba eke biloko oyo ekokende na yngo liboso agressio rwandaise agressio ougandaise parcke tótiaka bango mosika te baugandas mpe baza na cope ya insécurité alst detpays On ne va seulement pas rester à l'est de la République démocratique du Congo dans nos nouvelles aujourd'hui, mais également on va se rendre à l'ouest de notre pays. Mais la capitale Petrocoma, on, on va se réellement à l'ouest de notre pays. eza droat na bino eza devoire na biso kopesa bino basango bino koyoka basango ya masolo ezoyo ezoleka na kati ya mboka na biso bapapa bamama balandi ya kongo live televizio ya biso yeyo toyei lisusu kopesa bino makambo ya masolo oyo ezoleka na kati ya mboka na biso mpo na kobanda lelo na kati ya este republique democratique du congo bitumba place ezali nini esengeli boyeba baye oyo nyonso bazobenga biso boza ebele bozobenga biso kolinga koyeba makambo swite ya masolo swite ya biloko boni ezokontinwe na kati ya mboka na biso tolobi matɔndo mingi na volonté na bino ma seki esengeli eyeba na lelo nini esengeli boretenir bangomba oyo ezalaki na kati ya maboko ya barebele di m23 lelo ezoleka na kati ya mabɔko mampingama ekólo laoné das le territoire dma6si plac biso moko tomirendraki lobi tozalaki kuna mpo toyeba realité de shoses boni bacontinuité ya bitumba boni ezosalema epis esengeli toyebango awa lelo eke bitumba oyo ezosalema kuna barebeledi m 23 barebeldi m23 je precise mier babombardema oyo oh bazosalela bango bango mpe bazo perdre bato na bango bato na bango bazobunga bazobungisa bato na bango vila meme le, le, le vri terme ya elokw ango bango mpe bazobungisa bato na bango babombe place ezokwelela so bazobungisa bato na bango yango boyoki lelo koyoba eke 000 hom bazalaki mpe renforce lisusu na kati ya mabele ya nkongo 30 rduf 30 soda ya rwanda 30 personnes 3000 hom baye oyo balati teni ya rwanda bazalaki lisusu renforce renforcema wana ezobimela wapi renforcema wana ezobima na place oyo vide ezokɔta place babombardema ezosala

me boretenir eke baza mpe na bamercenaire ebele baza na baapui ya bato ebele ya bato ya ba nationalité différente ebele oyo baza na camp ya m23 oyo bazosoutenir bango na bitumba nepense pas selma akeeza biso nde toza ka na bato ya makasi bango mpe baza na bato oyo bazotia pwi kuna yango ezojustifie lelo bitumba ezosila nokinoki te parceke bango mpe baza na baexpert a matiere ya bitumba ndenge biso mpe toza nango me wana ezopesa biso te makoki akoloba eke bitumba oyo bakogangi yango bakogangi yango te eza ya biso eza ya biso bango bakogangi yango te soki bitumba ekoya na favere ekozaa na favere ya bakongole parceqe 1 apui ya population eza ya bakongole wana eza ya yambo ya mibale ekoloba eke meme basoldat basoda oyo ya frdc bango mpe baza na determinatio batour oyo ya kometisa mongunake bango mpe baza determine kodefendre mboka na bango cetàdire oyo esengeli boyeba lelo eza bitumba ekontinue baposi eza te bitumba ekontinue bienke depuis samedi parcqe dernier jour oyo oh, babundaki na kati ya teritwire ya masisi azalentur ya cité ya sake ezalaki samedi epuis je vousas soki bagene moko bazalaki te ya tour oyo mbele bato wana bakotaki mas no revenon encore dire ici félicitation et courage aujourdhui na bagene nyonso wana oyo bagene wana courage oyobanyonso wana bazotia makasi bagene nyonso wana bazotia courage koloba eke bitumba esalema epis bazodefendre mboka na bango le uista wazalendo bagene wana courage bazotia mikolo oyo mbele ezalaki bango te mbele mboka esiekei yango nyonso parceque a majorité place oyo etikali monene eza vile ya goma sls si arrive asiege goma sriv asge sa wana makoki emati lisusu wana orgel emati lisusu wana mobulu emati lisusu mai au niveau de sa oua de e parte dese bye oyo bandima kowa mpo na ekolo lors onva revenir mpe sir ba declaration ya cardinal ambongo lobi azwaki reponse lobi reponse ebimaki na kati ya motuna oyo oh, jur atunaki epai ya ministre ya communicatio ce pas bien soki bozocapte un certain jur asoumis de questio atunaki nayeba motuna na ngambo ya x kaka ndenge boyebi epi na oyo uh, soki tokobenga yango émission patrik muyaya aza na mainitiative na ye oyo azosala siki okoza moko oyo bazobenga tuna ministre demande au ministre demande le ministre donc dans le sens ya koyebisa tuna epas ya ministre eza na role ya koyeba makambo nyonso ozosalema na chaque ministère Et ça bien. Il y On va les parler jusqu'à la fin. Qu'il faut commencer à initier aussi les jeunes dans le ministère. Pour tout le monde, changement. Alors, c'est pas là le, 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 le sujet. Le débat est là. Il y réponse qui est placée. là, ministre Moko, Il a répondu à propos du cardinal Ambongo Tata, cardinal Ambongo. J'ai retenu que deux points. Moi, j'ai retenu que deux points. Dans la réponse, où il y a. À, à, à Pesaki Junior. J'ai retenu deux points à deux points à Personne ne peut vous empêcher de vous lever pour assurer la défense de votre territoire national. Tata Cardinal, on ne va pas acclamer à ce que vous aviez dit. Non, non. Je ne suis pas de ceux-là qui partagent même ma vie, T'es nou savos tous mutu ata moko te abosani kue nous avons de problème à l'interne toyebi nous avons de défyance toyebi mais mutu ata moko te apekisi yo lelo kozwa manduki pourque o defendre este yamboka ata mutu moko te apekisi yo iya pas qelcu'un oyo apekisi yo yo pe obimisa kanzu ozonga lelo ozwa manduki ozala vdp volontaire pour la défense de la patrie motu aboyi te so estime lelo keno bango bazolonga so Se te senga ata direction ya ba vdp bakopesa yo ba vdp oyo oh yo ozo so estime ke baza un problème dangere ba vdp yo ozo susestime ba vdp oyo nayebi te koloba kofinga sasa devie grave no no tokoloba kofinga te mais ba vdp oyo ozomonela se eqi oso en train de protéger sak awa si das toute la républiqe toza naba dabord ine no, sopa nombre bajeune oyo oh, baza ba vdp bajeune oyo oh, baza conscient ke nation eza ya biso inoesopa nombre baza ebele te cetàdire koloba eke même dans l avenir bakozala un problème sérieux toza toute un natio onde toute in natio esalemi bongo parcke esengeli bato wana badefendre mboka tozosalango mpo na defense ya patrie Si ce n'était pas l'agression aux ézali on n'allait pas donner les armes à ces gens. Pas les FDLR, les Mais les jeunes résistants aux Parce qu'ils reviennent aussi à confusion à ce Entre les FDLR et les Il y a toute une différence. Il y a les jeunes résistant Vous n'allez pas appeler quelqu'un de ça qui est un FDLR. Écoutez ça, les FDLR, movoyo ezali mpo na libération ya mboka na bango mais les jeune resistat de sake okobenga banque, bango ba fdlr te epa na bango eza sak iso les natif de la cité de sake natif du territoire de masisi come esereafdlr jamai jamais o ne peu pas soutenir ba propos na yo tooko soutenir yango te dme point oyo alobi makambo oyo ezolekana kati ya mboka personnepeur deapres arentla républik mi prndre les armes pour defendre la républik yayambo yalobi batie angarde batie esengeli asala attentio eza dxme point oyo moya ya lobi esengeli kardinal yambongo asala attention, oh, attention parcee wana azobeta monoko moko na monguna azoloba maloba oyo oh, esengelioyo oh, munguna azoloba ye mpe azorepete yango na kati ya mboka memotu munene lekardinal ya mbongoa motuoyo bakoya korapele biloko ndenge ezali no e certaine persoe estime aujourdi ke aparama nde aomi oposa ya pouvor baopoza bazali bakatmbi batika koloba lisolo wana te bamartin faulu bavieu martin fa, bazali ba, batika koloba masolo wana ndenge wanae Il voit tout ce qui se passe au pays mais il ne parle pas. Yokansi bangoba bangi babangite. Toyebi, nous savons, il faut qu'on commence à se dire la vérité. To banda ko yebi la vérité, biso na biso. On ne va pas jouer au jeu de l'ennemi. To zaloko la bazoba wana, o malubumbasi, bakei et pas unanga. wapi bakei et pas unanga. Et puis la population là où je viens à Goma eux autres la binon à en qui vous a trompé ça Nani nous nous avons affaire avec Nanga qui vous a dit ça Lukuta Lukuta Même la fille est là Fanny ou ya Ligue des femmes il y a perdu. Il y a ancien Azaki ancien donc lelo Azaki tu n'as a perdu. tu habimane ka la Azaki ndé pas perdu. azoloba eke bato ya lobumbashi bazozela cornele nanga ah lobumbasi bozali bozolanda biso bino moko botia commantaire sosi vra si fo eke bozozela nanga alors parlosan ici ya ba vdp pour finir ce chapitre avant de sanale na west ya mboka na biso Il faut retenir une chose dans la province du Kivu, une équipe de la réserve armée de la défense RAD séjourne depuis jeudi dernier à Bukavu, dans la province du Kivu, pour identifier les volontaires engagés pour la défense de la patrie avant de procéder à leur formation. Nous sommes venus pour une mission de sensibilisation. Après avoir sensibilisé, nous allons procéder à l'identification, nous procéderons à la formation paramilitaire de VDP, qui veut dire les volontaires engagés pour la défense de la patrie. Donc, la catégorie de Wazalendo. Cette formation aura un pourcentage sur l'idéologie patriotique, a dit le colonel Soupir Moulumba. La guerre ici est à tokotikela yngo te bagenero kaka ndenge bato bazokanisa te eza ya biso la guerre sice pour la jeunesse congolaise bitumba oyo eza ya mpona ya bagene ya congo baye oyo lelo baza conscien koloba eke nous devons saisir cet affaire na maboko pourke lobi tolobi kuna toyeba eza na ntina mboka na biso ezala na integrité nango mobimba integrité nango superficie nango ezala occupe par a a, e, lo, koto, e, le congolee à 1000 yango eloko tozoli te retene eke bitumba ezokontinwe ma biso na biso esengeli tomiinvestir àfond kolanda masolo ya bato te ya les gens kisoda de cité kicolabore avec lenemi il ne parlero jamai jamais alors gras jamais du bien de cfrdc bakolobaka yango jamais Bah on va monter à Il ne voit pas ces militaires qui merrent au front. Bah ne on pas aller à la base de défiance. Bah à la République et C'est même là où le bât blesse parce qu'il y a même certains qui détruisent certains au bazoie. Bah bon ou bah contribuable. Ou un des problèmes L'État doit nous faciliter la tâche. Qu'on facilite biso tâche. Isaac Moko, Tio et tous ses traîtres. pourquoi lelo epai ya baarabe ordre ezali parceque iya shéria ces comme on appel sa chesé shéria il est instruit il es coni oyebi ke soki oyibi bazwi yoba kati o boloboko etles gen on per parceque ayebi si il es atrape na baeloko ya ba 20 mili0 ayibaki mbongo ya forage aza na kati Batuba Yebi, y a il a détruit, il a détourné l'argent, il a détourné les deniers publics accueilli. Mais aujourd'hui, les gens se permettent des choses, de n'importe quoi. Il y a la République, ils n'ont même pas peur de la République. Justice c'est Zawapi. Tu justice c'est beau mokonzi ya mboka oza wapi bato baponaki yo parcke batielaki yo confiance alobaka sango mokonzi lesec a toujours coni lla recite pluto a toujours conu becoup de par mais lesec esec ezal ka na motu moko 164 as oyo oh etikali 16 fi manda na yo tokotala kaka yo mokonzi yo onapas faire avec nicolas kazadi onapas affaire avec jean pierre bemba onapas afaire avec patrick mouyaya toza affaire te tokotala yo mama suminwa tokotala yo osalaki nini quetceque lecongo oujourd'hui garde de bieu à vous yango lelo tozozonga ba intimidé bino te coevitimide pas le jaisero de mecona ldeep hane léipe c'est la seule solution solution eza mibale te lya de gens qui reviennent s'il reviennet iya de figure oyo soki aa ezongi l'espoir ekwei ça nous savons tous que ilya de personnes on ne va pas citer le nom ici pour réseau de sécurité toloba kombo moutu te mais libanga molili place ekueleli donc oyo aleli nde embaie Mais il y a des personnes, si vous les remettez seulement, s'ils reviennent, que ce soit à n'importe quel poste, ceux qui sont dans le gouvernement, parce que pour cause de la bautia qui est zone, dans le poste de Songolo, pour qu'on a pu créer une manœuvre. Mais si vous décidez, Kobi sa Moko, ou bien ceux qui sont dans le Ticali, la principale. Bazalaba assistant bazalaba second bazalaba deuxième place après Bamossou et c'est aussi avec la jeunesse bien que nous savons les lots qu'aux la jeune tout qu'aux la vieille et un état d'esprit il y a des jeunes qui raisonnent plus que les vieux il y a des vieux qui raisonnent plus que les jeunes ça c'est fait c'est normal mais quand même bon essayer la jeune la jeune eux incarner vision la jeune eux bas on a idée ya kobongi samboka etoyebi na kati ya bagene mpe bakongole bamoko baya bavoyou kiestime selement ke silenome kindumba ebandi sile noe kimoibi ebandi nhesite pas korevoke bango semema -ba mpo tolobaki tokolobela lelo pourkuoi nepalerevoke bo revoke ye sava nokute shert wi oui, sa no savo mais quanmeme ela servi dexemple aibi buka tata le colonial aibi buka yango aussi longtemps la justice n'est pas bien appliquée sur les gens dans ce pays kozabelo ko kende Bako bangate ba ya bangate aibi ko kende prison et ko mais so aibi aibi so gi aibi que so gi aibi peine de mots zele na a détourné dernier public bazozelena stade <laughs> Motoakoi bate, les gens blaguent parce que on n'a pas encore commencé ça. C'est ainsi et Sengeli, mon cousin Bo imposer na Batuana. Oh tiens, va sentir lourde la justice. La loi est dire, mais c'est la loi. Mais Singeli et Salima na Batunioso. Alors on va finir par. L'élo, quoi, Zelamalelo na assemblée nationale, les zamoutou na nanga, kolobae, ki eso Zara député national, qui allait voter entre les trois candidats, à savoir Christophe Mboson Kodia, l'honorable Vital Lwakaningini King, Vital Kamere, mais également l'honorable Modeste Baati Lukwebo. Namoutou ya assemblée nationale, parmi les trois, y'o singla ki a voté nani. L'élo, toko ye, mardi. vote eza lelo vote eza lelo <laughs> makambo eza ebele me tozela on revien alors tozela deke resulta eza wana deke uh, possible tokotia bino okura ya masolo ndenge ezosalema masolo ndenge ezoleka badepite oyo bokosala vote badepute oyo bokopona yake t kandidat cetàdire sosho esalemi epai ya ngkodi ya te ekosalema epai ya lokwebo st epai ya camere ce le t personnes oyo baza wana mutu oyo bokopona mutu oyo bokopona boyeba bozopona nani mais je regrete autre chose koloba eke na ba jeune nyonso oyo baza na kati ya ensemble ata moko te azwaki pouvoir makoki ya komipresenter pourquoi selement les t Pourquoi seulement ma vie? Ma jeune bozo estime que beaucoup zara na po anate. Ma jeune bozo estime que binoboza capable était. Bon honorable bozo est belé, bobima qui n'a gomawa. Je prends même l'exemple n'a euh, n'yoyou. Ah, n'a papa ou n'a n'yoyou. Ah, Patrick, ou abima qui n'a gomawa. baza ebele bazana baeoo bbmasanai bbaeyobanaati ya aabbebee bzmiestime yango boye bazotika bino mpe na nsima parceqe vous même vousestimez que vous nêtes pas capable kokumba mboka esengeli bo eseye botia pwa bavie wana bakotaki baposte tantke ils éta encore de gène bino bozala bapaka nde bokomana baposte ekosimba te parceque la enese oujourdhi etev esengeli bajeune mpe babanda kokumba mboka oyo oreviendre alors pour le resultat ya electio boni ekozala tutanatanda le guverneme sorti ya gouvernema mamasumino azo continuer ba consultation esengelaki esela samedi mai nousavions apris par un source oyo eza proche ya koloba eke baconsultation ezo continue na cadre ya bato mosusu azo recevor na bacadre ya ba jeunese arecevoirkaki bango lobi barepresentativité ya geunese kongolaise ba représentativité ya ba bato songolosongolo bakomedien na bato mosusu ayambaki bango lobi mpo na kodiskite makambo boni ekozala na oyo e bokotya ministre ya geunese btl binbotala bien, bien. ce impossible quelque de 60 aya na ministere ya geunese koloba ekeyeye lelo azoya korepresente bagene wana lokuta bagene tokondima te tokogreve tokosala manifestatio don esengeli baministere mosusu bofizione yango esengeli bofizionne yango bore ce posible boreduire mme a trnte ekosalema oyo botie na oyoyo botie na oooyo botie na oyo bo bamosusu bazongi badg oyo esengelaki bazala baministre bakomi na ba, ba, ba soustraitance saferaosi de bien bakomi na ba <coughs> entreprise publique oyo ya leta ekosala mpe bien donc eza suka ya masolo na biso place tozosukela -so lelo baye oyo balandaki biso tolobi matondo mingi na mokolo mwa koya mpona basango na biso ya sika